Voilà mbote na bino tout bandeko balandi ya émission changement de mentalité na chaîne YouTube na biso Mama Sonia Mbeli tv.com na page ya Facebook ezali Mama Sonia Mbeli na ye lisusu epa na bino tokutana tosolola na numéro mosusu ya oyo etali mboka na biso RDC Congo. Napesi bino mbote bandeko tout oyo bose connectaka na ba émission oyo bosepelaka nango à travers le monde nasepelaka mingi na ba suggestion na bino malheureusement bopesaka ba suggestion na bino na se ya messenger mesengi mpe ebimaka air moko public ekosala biso bien. Avant de commencer nazali kosenga korekomande na bakongolais nyonso basinteresaka na émission changement de mentalité mama mama Marceline Wetwa bakongolais nyonso basepelaka na émission changement de mentalité bobosana te bosabone na chaîne YouTube Mama Sonia Mbeli TV ezali chaîne oyo ya bino bosepelaka nango vraiment mingi soko sabone omoni tango sabone omoni na droite na yo ngonga moko ezali wana oklike ngonga wana ozwa notification obando mona soki na okota soit na tie vidéo en tout cas bokozala vraiment mbala moko ya sankenga na partager le te boyede nga penza parce que ko partager ko sala boisaka pe moi muke passe mais soki bino boyede nga osepeli na message ko partager yango soko sepeli pete tamie mais biso tozo ko bakaka voilà wana nalobelaki makambo ya site na biso oyo bakongolais nyonso oyetali bandeko oyo bazali kosenga ami ya Facebook nazomona ba message na bino na inbox bato ebele bazali ko se plaindre asali 6 mois asali 2 mois asali 3 mois nazoyamba ete nasi nalobi yango clairement bandeko na nga ce n'est pas pour rien bomona nga na multiplier biloko na tia ba page officielle na tia chaîne Mama Sonia Mbeli YouTube ezali moyen oyo nga na bino tokokutana vraiment facilement. Mais malheureusement na omozonga kada page ya Facebook parce que message na kati ya page ya YouTube tango ozali kokende osali yango na kati ya YouTube ozongeli boye ozomona bato baza ebele te mais page ya Facebook bato ebele bazo se connecter facilement pe bazali komesana que déjà émission esi ebandi ozomona ke monde ya Facebook eza un peu rapide yango na sepeli na bino pe na olinga bino ba invité nyonso bato nyonso o bolingaka émission changement de mentalité o bolandaka yango bosepelaka nango nazo ko invité bino bokendeka na YouTube bosekeke kuna et puis soki oza kotala vidéo ya Mama Sonia Mbeli luko salaka moi suggestion na yo moi commentaire et salaka bien botiaka moi ba j'aime et osalaka vraiment bien pour aider plus par rapport oui, par rapport ya ndenge tozali kokanisela. Mama Sonia Mbeli mwasi ya makambo ebele, Mama Marceline Babutila na bana nanga kuna Malukai mama tudi bimpa Mama Marceline Wetwa. Merci beaucoup. Donc Mama Sonia Mbeli muto makambo ebele, Mama Sonia Mbeli ndenge bomoni Mama Sonia Mbeli alati boye ngai moko nde na tongi yango na maboko. Na créé kaka moi futur nanga na tongi yango na maboko natali machine nange ekufwi natali kuna magasin eza ya kokangama magasin kaka biloko ya kolia ezali namoni moyen te dameka nano natongi déjà mabaya mibale na maboko moko natongaki oyo nalataki lobi oyo mpe natongi yango lisusu butu na kati yango kaka lobi na butu natongi tongi yango na maboko mpe esili na moko moi merci mingi na nzambe na moi don apesanga moi likabo apesanga ekosala vraiment moi muke malamu na osepela ke nzambe apesa moi mutu moko ya malamu ke tozose créer biso moko mpe tozosepela. Mama Sonia Mbeli asukeli kaka wana te Mama Sonia Mbeli akotida business mosusu oyo ezali ke business mutu nyonso akoki mpe kosepela nango nayebisaki bino lobi ke nazosala makayabu makayabu esalamaka na mbisi nyonso oyo sepeli nango okoki kosala mais mokomosu mpe na kosala direct wetizora wetio mokomosu mpe na kosala direct oyo ezali ke bozomona ndenge moko nazali kosala yango na mbisi nyonso okoki kosala makayabu
mais etekama mpe na prix ya se. Bandeko ebele bolimbisa maboko na ngai ya propre ote kosukola. Bandeko ebele bazolinga kotuna mama songi ya mbeli tomonaki yango lobi na sachet yango bomoni ozomona na kati nango ozotala propriété nango omona baluki otali libanda nango donc eza na bokeseni mingi te partout ozali makayabo ekoki koyela epa na yo tozoteka mibale nga kutu na otala monene te talaka likayabo ya minene boye mibale na $15 donc ezali baevre ya mama songi ya mbeli congolais alingaka ne kaka oyo amoni ke mundele buto asali to buto ekolo moko boye asali ndako tosa yango mais bosimplike nano na oyo ya ndeko na bino azali kosala nano na bwanya na ye nazosala ngai moko nazoteka parce que nano nazwi espace te mais avec le temps nakolika nazwa magasin na ngai moko natekaka biloko sur ça oyo ezali bamakayabu pe n'importe quel mbisi nyonso nasalaka mamayabu na nga ezokobima awa totia yango awa ezali nde mibale na $15 nde bozokomona yango boye mibale na poste ekoya pe n'importe quel pays soko sepeli obengi numero na ngai ya whatsapp ezali wana pe n'importe quel pays ekoya makayabu seki kitoko soko tiango na mai okalingi yango na pondu wa kitoko za 5 sur 5 osepela makasi okomona pende olobi namonaka mpasi ya kotinda mbongo na Kinshasa eyaka na baposte esala boye mais moko na kati na biso azosala yango nasukeli ka wana te nakopesa nde kombo ya mbisi te oyo bozomona oyo eza nga ntango okenda ngo na magasin bayebi soki eza ambassade oui eza mpe likayabo ambassade mais na mbisi nini parce que ebele balukaka mbisi wana voilà likayabo yango yangoyo nazosala yango mpenza ngai moko propre kitoko nakolakisa bino yango nakosala image nakolakisa bino nango donc yango eza neti moi eza neti te mais eza mwa prix ya likolo quoi mwa prix ya likolo donc oza na mposa nango bengaka libero na nga otindi makayabu na yo eyei ozomona bazopekisa biloko ya bato ekota biso moko ifo tosécreye toyebaka nini oyo tokoki kosala vraiment ezanga moko naosala basoso bambisi ya kokauka banini naosala mwa babiloko ebele mais babiloko mosusu nano esili te yango wana nanga nayebisa mutu nyonso azali na besoin nango numero nanga ezali wana na whatsapp contacte nga na whatsapp contacte nga na Viber na imo na messenger en tout cas osali commande na yo nyongo te eza biloko ya mama futa nyongo te papa futa nyongo te yo moko zala na conscient oyebi ke ntango okendaka magasin ozwaka nyongo te osombaka yango cash otindi mbongo na yo bambalele yo koya kosenga te ke mama songi ya mbeli tindelanga nano nyongo bona te naza na pe bakana te ya kolanda ko na batelevizio to na batelefone oyo bandokangelanga telefone ke o makayabu eye te nini eye te nasi na tindi oyo makayabu oli okomolukela bato baraison non ozokesomba eloko na magasin obongamaka na mbongo na poche na yo na kote bilamba kotonga wana nazalaka un peu street parce que vi bamisala na osala nayebi te nanyo akoki komine ngai nanyo akoki kobetwa mwambui nanyo akoki kominele ngai na kati ya elamba na bilamba kotonga ntuka wana natikala street pièce elamba osomba mpe na magasin na nga kaka na maison mama songi ya mbeli osombi pièce elamba ngai moko natongeli yo na ye nango qualité nyonso elamba oza nango posa naza nango naza na Sperwax naza na hollandais naza na CPA naza na Java naza na bamétrage naza na nyonso oponi baya mado ezali neti moi boye relax papa na mama bokoki kozwa na bino mpe bosaleli vala wana ezalaki mwa communiqué na nga wasepeli asombi oyo aboyi afandi ok esalemaka na mbisi nyonso babengi mbisi nyonso esalemaka ezali nango babiloko teke ezokosalema oteke nayebi soki ewuti kuna te ngai moko moto naosala yango na tie wana na mikanda na nga document na nga complet service d'hygiène eyaka kocontrôle makambo nyonso tu eza ok kote ya babiloko mosusu bandunda bangaingai bamatembele bapondu
babiloko nyonso wana ezali eza business na créer donc so oza nango d'accord te kodiabolize yango te mpe eleka noka nzela nokende keye somba no epa malien to keye somba epa ugandais burundais rwandais na yo awa tika bato basombaka awa po toyebi ke mingi boza wana mpona ya moko mpona kodiabolize kobebisa. Revenons à nos moutons maintenant. Aujourd'hui, sujet ya lelo eza moi moke très complexe. Tozali ko solo la nabino na makambo o etali mboka ya Congo surtout. Yango ezali ko préoccuper biso na émission changement de mentalité au bolandaka ya partout na mokili. Soki tolobeli Congo te na moni nini otoki kolobela te. Tozongi su na mosala o biso tosalaka. Na sengi na bino abonnez-vous massivement. C'est votre chaîne YouTube, Maman Sonia Mbili TV. Et sa chaîne qui toque. T'as la gueule, Maman Sonia Mbili qui toque. Pour ces pères. La monnaie bien honnête, vous allez avoir retard. La monnaie belé, c'est basé ming na makabo ya Alexine Tambwe Mwamba. Bo mekana no cover ya kamakamu musu. Bo zala motema moto te. Bo zala no motema moto te. ANRP jouera ba jeune bango. Ba projecter bino virus boye bino mo pe bo panzani papa. Bokomi na inibos partout makamwa malonga ya mboka yango tozali ko salela moto a partager kaza te mena komi na lali na la moki Alexis Tambwe Mwamba chez moi 6e Alexis Tambwe mais ba porter Alexis Tambwe Mwamba justice ba porter plainte na justice akende abetisi mwana ya bato asali boy akende asamba kuna ça sera mieux. Voilà. Lelo toye to solo la na bino pona nini biso ba est-ce que biso ba congolais tolingaka Congo ekende pe liboso asi kona bandi émission roko benga ngate donc yo za wana zo mona teke ngana na émission oro benga ngate pona nini biso ba congolais tolingaka Congo na biso ekende liboso ti. Voilà les questions sur notre émission Changement de mentalité. Ezali kolobela ba Congolais. Congolais ingaka Congo ekende liboso to ekende liboso te. Ba question nanga ezaka un peu bizarre mais développement nango ndezala mwa mukelengi. Na pesi ba maman nyonso mbote, ba papa nyonso ya mokili mbote o bolandaka nga na émission Changement de mentalité. Olimbisa mwa mokili. Na meka ko partager lien oyo Congo ezokende liboso te pona ni eza pona biso ba congolais tolingi yango ekende liboso te ezali bapaya balingi te ke Congo ekende liboso ezali ki motema mabe na biso oyo ezotindika Congo liboso te to ezali nini. Bandeko, émission changement de mentalité, ezali émission oyaka na ba sentiment tout. Ezali émission oyaka na ba réalité nango pe na ba certaines vérités o ezalaka des fois et blessaka des fois te ça blesse et choquaka bato betaka bato na motema et comme lokola kake mais les émissions oyo ezali émission moko soko mi fandis penza ka télévision changement de mentalité wali pena mutu ya boanya au comprendre que la réalité est belé le moment la carte d'émission oyo o ba site belé ba ko administratif Congo ko kende liboso ndenge nini parce que bio ba yi Congo bo pesi Congo valeur ti ba yi Congo balingi Congo ekende na ndenge ya cop Congo ekende na ndenge ya corruption Congo ekende na ndenge ya kipire Congo ekende na ndenge ya kimaster Congo ekende na ndenge ya kifanatique to fanatisme ezanga tina mboke ko telema te mboke ko telema soki biso ba kolomboka to telemi pe n'importe ndenge mangana ko koloba deti lobi ndena lobelaki bapaya bazo ko sala oui mupaya pas doit vraiment accepter yo ko sala na mboka ezoko kutana na ba réalité o bino moko ba kolomboka bokumbeli mboka na bino. C'est ça au moment qui mboka ezoko avancer te mboka ezoko liboso te. Soki yo kolomboka déjà pesi mboka na yo valeur. Soki yo déjà kolomboka tomboli mboka na yo e matadi kolo na espace moko boye
ke drapeau ya Congo ko ya te mpaya ya osakana lote bandeko nanga ba congolais lelo les seuls pays où okende kokuta politicien azali milliardaire politicien azali mutu ya mbongo politicien azoko sakana na vie ya basi lokola balexi ntambo mwamba wana politicien azali kododo politicien azali komimonisama ke ye eza kaka ye sans ye Congo ekozala te ezaka na RDC Congo. Les criminels économiques o balobi ke ba criminels, les criminels en cravate miyibi o bazo koyiba mbongo corruption na Congo ezotambola na tous les niveaux bato bazozela corruption eza kaka mbongo te kosakana mpe na morale ya bato kokomisa bato ke non po yo garder lopango no na Congo esengi oleka par canal nanga ezali corruption. Mokonzi mboka chef de l'État et Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine que je salue en passant alobelaka makambo oyo likambo litali corruption na kati ya mboka alobelaka ngeke na niveau ya corruption eza na kati ya Congo eza scandale. Donc nous sommes corrompus dans tous les niveaux. Les militaires, les étudiants, les professeurs, les citoyens de l'école primaire, les cordons. Donc, Congolais, c'est facile à corrompre. Mais quand il a coaché et l'eau qu'on a mis la carte dans mon où nous sommes aujourd'hui avec la RDC Congo. Donc, il y a qui dit que Congolais, c'est mon il faut fandater, abetara maboko qui tozana ba américain, tozana ba Russie, tozana ba canadien, tozana ba l'été. Congolais azali mutu oyo tant azali ko fan de fois lobake c'est Congo nous appartient net ndenge tozana ba américain sarana na mboka na iti même avec le nigérien na tanga ba place onga na nyata pona zara na maîtrise nango basakana na mboka na bango te un nigérien ko yebi c'est il faut opendre ye pona mboka ne opendre américain nga corruption te mais ba edaka pour américain qui ndoko tambola na ndenge ya corruption eza mwa muke pasi ba imboka okobando corrompre américain opese combien di azawana azana mboka na ye azana makambo na ye aozela salaire na ye mais na Congo bato ba vivre na salaire penza te bato ba comme on a copé comme il a tous les niveaux. Vous imaginez bato lokola na immigration congolaise. Immigration na biso na mboka ya Congo. Batu ya immigration zo liga corruption. Zo batu loko la ba jamar wana banda kota na kati ya Congo jamar a vivre ni kara bien. À qui la faute? C'est faute ya immigration. Immigration contrôle la kate. Jamara kota afanda na ye azwane mukanda akoma na congolais mukanda eza nango renouvelable te pendant 52 ans nyonso afani na kati ya Congo soki bagi batake na mukanda ye bake batimbeli ke eza kopalar batake na mukanda ye asamoni ke mukanda esi ebebi atelemeli yango même ana bamboko oyo ba passeport américaine oyo biso toza nango eza na délai nango bateko nanga yango eko expire ana 2025. Bayebi ke et va payer sa rabiso il y a 10 ans après chaque 10 ans il faut que ou bien 5 ans il faut qu'elle renouvelle aux mon sous immigration congolaise passoire bapaya sko bakota bapaya ye azoluka document boya awa na États-Unis otala mutu a craqué pour qu'on même nationalité oyo mukolokana ke nozwa nationalité nanga nakutani na mwasi moko camerounaise ayebisanga lobi ça fait plus de 10 fois oyo azali ko meka azwa nationalité américaine mais azwa te mwasi azolela wana ezaki journée ya suka zo samba ba parce que soko meki ya mbalo raté et s'il to déclassé yo azolela zo trembler pour azwa kaka passeport wana américain pourquoi na Congo ko kozala te.
Bonsoir Yvonne, tu vas bien, hein? Merci beaucoup Yvonne. Corruption na ba niveau tout. Mais olinga Congo etombwa mekende liboso ndenge nini? Parce que yo fandeli ba korompaka yo fandeli ba fabda do makambo nyonso tu ngai dagina ke doko kutana na mukonzi boy fona le kaka na canal mais rôle ya administration ezani Congolais est bien important cette administration te non yo zalawada oza pire na te omoni place wana pona leka place wana esengi na leka na mutu nanga moko azaka wana collègue nanga moko totanga na ye soko mpe oyo wana olobi te ke moto yango mpe aye master biso tolielaka nde na cope oyo mpo yo oleka na place wana esengi oleka na canal na nga esengi oleka napesa yo opesi nga $20 ngai nakolekisa yo mais bato baye kozwa rendez-vous na voie normale moto asali amwa ata 1 mois 2 mois ya rendez-vous mais likolo ya moto aye na $1 apesi yo $20 apesi yo olekisi moto wana liboso est-ce que Congo ekende liboso na mentalité modèle wana voilà la mentalité des peuples congolais makambo Alexis Ntambo et Mwamba Sali motu nyonso akomi paniqué mais vérifiez d'abord les informations et ça simple ba procureur bazwa ye pe bakangi ye parce que moi soit na lobby ba violer ba beti ba sali ba sali mais ce n'est pas ça obiso toko se baser nango ozoti na vidéo wana est-ce que yo oza sûr que pa nanga banda tongo ekoti te esi ekotaki efandi wana tozo ko étudier yango totala est-ce que réellement moi so azokoloba vérité to azokoloba lokuta to changer mentalité bayimboka mentalité est très important. Immigration congolaise ba frontière ba côté kuna ya Lubumbashi bapaya bazali kokota bazo kozwa biloko bazo kokendela ngo otozaka na gouverneur Katumbi à l'époque asala nini mboka moko passoire lelo botala position tokomi kokoma nango lelo bapaya bafandeli biso kusena kati ya mboka tokomona ndenge tokoki kobimisa bango te toyebi te ke tokobandela na bango wapi tokosukisela na bango wapi bakota babote misisa mais tokomoyeba bango kaka na mitema mabe na bango ke moto alingaka président te mpo nini moto alingaka Congo ekende liboso te mpo na nini tala bato wana bapapa wana nyonso bafani wana baministre wana balingi bazala bamilliardaire bazala bato ya bariche ya miyibi bakuluna na kati ya cravate oyo balingi Congo eprogresse te Congo ekende liboso te tokomarche na modèle wana te tokokende na modèle wana te mpona kotombola mboko ekende liboso esengeli biso moko bakolo Congo nano tozwa conscience na mboka na biso dans le vrai. I was here, you did ask me to do it. Totombola mboka mpo ekende liboso ekosenga ngai na yo tozala no bomoko tolingana no mboka yango passeport na Congo mukanda na Congo epesama na ndenge ya nsima ndako moto abaluki boye akopere na émigration yo kopere na ye soda bakende kocorrompre soda kangi moto ole atala identité ya moto atala moto wana eloko nini azalaki nango na voiture soda azali basé na mbongo bapesa mbongo mboka nde kochange ndenge nini mpo Congo ekende liboso fo mentalité na biso nano ebanda ofungwama to banda na kolinga mboka yango tomesana kocorrompre na ndenge ya kosakana te
mesana nyonso tozali kosala esengi eleka par corruption. Nyonso tozali kosala kaka il faut eleka na kipire. Nyonso tozali kosala na solola na mutu moko boye. O ngai ti ozomona nga na gardaka songolo pa tosala eza mpona talaka babien na nga na Congo. Nga babien mutu asekirizaka yango eza leta to eza songolo paka. O mokili eza ba connexion ti. Mokili eza na connexion to boye ti. Mais quel genre de connexion au sur photo de la Congo? Genre de connexion. Et qu'on senga Congolais nyonso ameka kotelema ayeba nini oyazali ko sala pona mboka na ye. Congolais nyonso faut apporter un plus na kati ya makambo etali mboka. Tala niveau ya kibasses na biso ba Congolais. Vidéo kaka ezo circuler ya mwana mwasi oyo. Tala ndenge mokili comme paralysé. Alexis Ntambo Mwamba. Mais qui ne connaît pas qu'Alexis Ntambo Mwamba est assassin, un criminel? Ba projecter eloko moko boye po biloko za la basé kaka ni eloko yango, mais makambo e concerné mboka bozo ko tala yango te bozo tika ba vite na bato mosusu. To se prendre dans la charge pati ko nanga. Soki na fongoni message nanga na nyao na otanga kombo yango na yango. Nake awa yango na yango nake donc Facebook mobiba ezali inondé na makabo ya Alexis Ntambo Mwamba. Aner asa étudiant mitu ya ba Congolais. Aner il faut aner ya Kabila. So onyo mema bango na distraction lokola mukuna yepa bimaki na mwana mwasi moko mukuna na prison. To créer pe moi eloko moko eza nango pe vrai to sala eloko moko to distraire bango ba distraire pe bino économie ya mboka ekotambola na kati ya ba poche ya batu te. Banki ya Congo eza na kati ya bandako ya batu mutu azofanda na $3000 eza infraction na kati ya mokili. $3000, $1000 même, oyo tambola nango na kati ya nzela eza infraction. En États-Unis même $500, au moins $100, au moins souka ba 150, 200, mais au-delà de $300, $400 au tambola nango te. Comment il fait que liboso? Comment il fait avancer, mais quoi avancer na ba mentalité na biso? Moi na silisi classe. Moi na silisi classe a silisi ibanité nyonso esili esenya kende na université a tout d'abord école nde muto choisir là c'est kotinda. Mais pour moi na kota na université c'est peli soit il faut les kana correction. Correction ezaka mbongo te. Professeur école aluki au mwana mwasi. Madame école, directrice école aluki au mwana mobile, c'est la corruption. Maintenant, les gens plairent pour la vie sociale. Mais vie sociale est refondée dans parce que l'économie ya mboka et ça dans maboko ya ba criminel. Bangonde ba fandisi yango ba sepeli ba yuma wana ba 9 milliards. Ba kabere wana ba rolia ba mbongo mais il y a des ces gens wana bazo fanda a telemela fongo la mbanga na yazo défendre caméra na ba réseaux sociaux. Qui bon moto. Qui bon moto eleki nyonso otoza na mona sia mokili. Parce que soki toza na personnalité te tozozwa mboka wana au sérieux te eke liboso te bokozwa leader ya malamu président Félix aza na ba initiative ya malamu aza na ba pensée malamu aza na ba idée ya malamu aza na souci wana atombola Congo ekende liboso mais avec quel genre de gens. Est-ce que vision ya chef de l'État yango les vision na biso ba peuple autosutinaka ye ba difficulté zangatina ba divergence zangatina ba makele les zangatina na kati na ba réseaux sociaux. Bosomi ya mboka. Bosomi ya mboka ekotambola na lolenge biso ba kolomboka toyali kotambola. Est-ce que na Congo wana bato bazali kaka ba général rwandais ougandais burundais wana ndenge na lobela ki lobité? Non généraux c'est là. Oh bazali pendant que ba militaire bien formé ba affaiblir bango na Mobutu
Kabila ya affaiblir bango mais na minute oyo boza siko na position ya force botelema totia na maboko na mokonzi ya mboka te tour wana ye te diaspora congolais aleli nzambe bapesa biso congolais de père et mère mwana mboka kamba mboka bapesi bango congolais de père et mère oye wana te toningaki o wana te balongoli bino na congolais de père et mère bamozokisa bino epai ya congolais par papier Martin Fayoul ozomona congolais afandi azosala mpena analyse esengaki Fayoul nde moto aganye élection wana to esengaki Fayoul azala na esika wana oyebi epai ya ute o abota ye yo oyebi ye ndako oyo abokwameli yo oyebi ye to ozokende kozwa yango ka mpo na sentiment avançons te peuple congolais Congo ifo ekende liboso ozomona congolais fa tombwama mboka na ekende liboso parce que Congo so ezokende liboso ekozala malamu mingi bobosana te bosabone na YouTube Mama Songa Mbeli TV ekozala malamu mingi bolingo eza te entre biso na biso bomoko eza te trahison motema mabe kindo kilongo donc toza na bapoint ebele oyo mentalité efe banda kojouer tala no motema mabe tala no caractère ya congolais ya mabe tala no congolais kibomoto na ye te tala ndenge Congo ekoma sali te eza kaka na mauvaise foi chez nous ici nous avons des volontaires bato baza kolamuka na tongo ye moko alamuki alokoti nano papier atie yango amoni papier eza wana longoli mais na Congo ezali nini moto auti wenze asali Thomson to asali makayabo na azwi basalite abwaki liboso azwi basalite wana atie na kati ya sachet aye atie yango liboso ya ndako na ye abosaniki azocreye typhoïde na malaria liboso ya ndako na ye voilà la mentalité de l'homme congolais abosani ke eloko wana ekopola solo wana ekozongele na na kati ya ndako wana che azongi lobi lisusu asali biloko mosusu aye nango kaka même place ekobota couche kendo tala na zando epai ba mama na biso batekelaka c'est un dégât les gens ne se réveillent pas kendo place on atekaka kaka ndenga ye na sani na ye ya makayabu na tongo azopusa kaka lokolo wana na nzete akomoni kaka na lokolo to na lipapa na ye pampa atindiki yango kota moninga moningo aye pe atindiki moningo pe aya monika moyen te tochango liboso voyons maintenant les gens oyo bazoloba maladie pasi choléra typhoïde ebola corona ozoteka biloko na condition wana na motema be or soko ozali mama moko ya malamu to papa moko ya malamu oye na emballage no ya salité oyo tie salité na yo olongoli yango na pokwa boluki place oyo batiaka baplace ya salité bocreye ata kocreye Congo eza na baterrain vide ebele ça demande l'amour po Congo ekende liboso ekosenga bolingo ya makasi na kati ya bolingo wana nde toko avancer show nde toko avancer nde toko mona clair na bolingo na mboka wana soko nyo somba lupango je pense au Kende na commune au contacter batu ya commune bango ba orienter o ndenge ni okesomba lupango mais okesomba lupango faut le kaka na canal la mutu manki ya bolingo mboki eza te manki ya bolingo wana yango bomoni basholi amisela be sholi akei bazokende kotala un antivaleur lokola Kamere na kati ya prison mpona koencourager nini non nous sommes désolés parce que ozali moyibi te
biso mpe tosepeli te esengaki ozala libanda bato ebele bayibaki me bato ebele bayibi ye azali directeur ya cabinet azalaki directeur ya cabinet ya chef de l'état azali moto azali autorité na kati ya mboka pour être prudent et être sévère fona kobanda kokondamne moto azali nano ya makasi wana wazali tete comme ça les restes bakozwama Congolais c'est mboka na Karabou et par après Congolais afanda komolela comment mopaya azali na maîtrise ya mboka na yo par rapport no bétranger na mboka bakomi koboma Congo na motema be na biso Congolais étranger azwa espace na kati ya mabele ya Congo na motema mabe na biso obengi ndeko lobi wana aza mopaya ye kutu ake kopwata yo alobi wana mopaya ya wapi ye wana azali ko exagérer ye wana aza bilobaloba mopaya mpe atali yo alobi ye sola mpe ya bilobaloba aza na motema be aza na motema bonzambe te aza na motema ya bondeko te baétouffe yo mwana mboka Congolais azaka complexé devant étranger voilà les termes Congolais tremblera soki on a Congolais azali azoko trembler devant mutu dandela mutu wana bi aza étranger aza Congolais te oyo koko salema na bamboka mosusu te américain amona yo mutu outi afrika mono spécial ebandi ndenge nini atolati ndenge nini atolobi anglais euti so wapi soki asi abeti kaka accent na yo baaméricain kutu baza très dangereux américain ayebaka mutu kaka na accent sans ke nano akoti na identité na yo te accent na oza mutu awa te yo mpo panzani na mutu awa te oza mutu akote nini o te ngai nauta wapi na Congo nauta wapi ok aza ya biso te américain kasaka mutu même kokase baétranger baza na kati ya mboka na biso ezali nango facile je l'ai toujours dit et je l'ai toujours dénoncé tokokase bango ka toyeboye te mama songa mbele aza mpe aza na immigration na immigration oyo aye te morphologie to accent oyo eza ya bana mboka te aluki mosala wapi na présidence ezali eloko ekasamaka kaka na se ya kompita ezali eloko teke baye koye biso te bakocreye eloko kaka pesa biso critère boye critère wana oza nango te pesa biso boye oza nango te pesa biso boye ezali batali badzembeli kote oyo ozali faible te biso tolingaki mpenza opesa biso eloko oyo américain akasaka mutu nde bongo na sagesse américain ayaka kokasaka mutu te ke naboyi yo nasali boye te ntango bazopesa forme remplir forme oyo oza congolais oza africain oza américain d'origine wapi blague américain États-Unis to blague américain ya Afrika ntango comparé ka Afrika mbala moko réponse no na mosala esi epesamika wana voilà politique ya bato mais mpo tofanda eloko wana fati akosala eloko wana mais mpo tofanda eloko wana ça demande quoi ça demande congolais azala no na bolingo ya kokondima sacrifice suprême ke kongo na ye ekende liboso kongo na ye telema kongo ezala eloko moko mutu nyonso soki afandi azobanga mboka wana abonnez-vous c'est votre chaîne Mama Sonia Mbeli TV je pense que vous ne serez pas déçus bobandozwa banalize kitoko bosabonner vraiment massivement mokili ya nzambe etambolaka na sincérité mpe na bolingo mutu mabe akoki kokalkile yo asalo mabe mais mai kaka oyo opesaka ye wana mai akomi opesaki ye wana episauve vi na owa
motema mabe. Et finalement nga na yebaka te tozalaka banani na banani. Mutu boy alingi muntu a progresser te. Yo le besoin de konanga muluba. Yo le besoin de konanga mukongo. Mais ce nga nazo ko avancer yo zo lingati. Lelo na moni bino ebele boza connecté te. Bozo bangani. Bo se connecté na émission. Tolinka ko casser. Et ça on a ba mimbonga makaya bo na mutu bosusa yebisha lobi. Yende mo mutu asala kayango. Mais ce qu'on y a qui est de ressombrer dans le magasin, on a banani basala. Mentalité bonyama, motema mabe kaka, tobebisa, ekende liboso te, ezonga sima, ye akufa kaka, wana motema bonzambeti. Nga saleli mayele nanga, na saleli sagesse nanga, na prier makamu nanga. Soko moninga na beach porte pa na wa, yako to bakete na sobati. Orobo ya somate pourquoi? Mbisi nyonso awa na mokili, mbisi nyonso esalamaka mbisi. Batumaka nango likaya, batumaka nango ngolo, batumaka nango donc nyonso ntaba nyonso bakozwa ntaba ya kotumba, ntaba ya kogriller, ntaba ya balongoli kaka poso bazoteka biloko wana ezebele na kati na moti. So epa mama soka mbelu ongo imposer ko salaki yango ndenge nini. Soko ke na supermarché, place okende kosomba wana we imposaka bango ke batirere oyo to ngobe ozosomba osalaki yango ndeni. Voilà la mentalité des non-congolais. Toko progresser mboka na biso na bolingo. Par d'infiltrer au ba côté na biso na kati ya mboka po ba bebisaka ba vie ya ba congolais. Mais nzamba azali ko confondre bango. Nzamba ko bimisaka moko na poisson o akoyeba te. Ba docteur na kati ya bopito. Ba docteur ba comment traiter bato en faveur ya mbongo. Osala mosala nini? O tenga nazali directrice ya cabinet chef de l'État. O vrai tête ya. Mama, lukele no mbetu. Mentalité to lo bezo salima na kati ya mboka ya Congo. Bo changer mbetu, bo changer passion. Asa n'importe qui te. Mais non. Soro ke na urgence ya États-Unis awa. Vous verrez que tout le monde a une valeur moko. Tu n'es pas spécial que les autres. Supermarché, bango ba kimaka, ba supermarché parce que ba yebi que petit peuple ba rappelle moi makamu. Ya wana ba coopéraka da compagnie a memi bilo ko mbala moka ke ko na ndako mokondi. Pona ko éviter ba dégâts. Mais mon condition ki akoti tokuta na ba ambassadeur na wenzi. Tokuta na ba ministre, tokuta na ba akoti wenzi na asali wenzi na ya bimia ke na. Asa na pona ko paniquer yote. Ba dernier soldat ya guerre ba ami tokutana ba na wenze un jour ngana kutani na mususu na wenze lokola biso nsto yebi ke soldat na mboka ezalaka urgence aye azaki na tenya mosala nga azaki na biloko ebele na pousse na nga mama Jeannette Ngoi nazoleka amoni nga ye azalaki kaka na 2 boîtes na sachet moko ya musunya ngombe azotala nga nazo comprendre que etale ya mutoyo alingi koloba te mais alingi asenga juste mutu moso azaki liboso ngai ye eza fair play nayebisi nga bi yo leka liboso atuni nga olekisi nga poni nga bi nayebi kozala air ambusala urgence moko ekokweya awa eza likambo ya compréhension urgence moko ekokweya awa baza no na besoin na bureau guerre ebandi yo faut kendo sauver ekolo mais chez nous okomona soldat azana respecté soldat congolais bazui bache soldat congolais wana azali mutu oyo asa donc azoni ko mi pesa valeur na ete ke asala musala nini ay même valeur musala te soldat congolais bazo ko corrompre facilement yela biso minduki wana to ko pesa $100 ozui munduki opesi mutu po yo zwa $100 Kibomoto na kati ya babele ya Congo il faut ezala parce que kibomoto wana soki ezate et oza très difficile
bato nyonso wana bazosakana na Congo lelo bauta bipai bauta Congo ekoma terrain na bango ya mboko po nini faute ya yo congolais ofongola porte ya ndako na yo tina suka ngai mama soki ambeli soko oza nango bombanda okosambwa yo moko na bombanda wana parce que okobanda koluka nga na swani so nga na koswani so te même mobali akotikala oyoka nga na swani si ye te mais nakoyebisa nde ka vérité ke yo ozobima na mwana mwasi wana esili zala no mosika na nga. Ça c'est maman Sonia Mbili avec toute personnalité yo kezwa mobali na nga ponga na telema na ya koswana na yo na weli lini na koswana no te ata mokolo moko te na kopesa gaz wana te parce que ti osali eloko wana yo yebi ke mobali wana azaka na mwasi na ye yo yebi ke mwasi wana azaka mobali ya mutu wana mais yo koti posala nini ojokola mutu ya motema ya mutu te nzambi motema ekojokama likolo moninga mwasi te lokola yo mona nga champion lokola yo mona nga spécial lokola mona nga danger lokola yo enviaka nga yango wana ntango mutu na nga yepana yo dimite soit yo luki mutu na nga parce que omona nga na danger sokozolinga mpe okoma nde nga nazaleli nakwani ye yo kaka mwasi ya valeur nakwani ye yo kaka okotelema okoloba na bato komatokita kalanga joli akotikala korepondra kwa ata moke te mama Sonia Mbili okorenye ti okosila nakotika kopesa valeur te mpo na bika eloko ozoluka wana ozoluka nde kashe na nga griffe na nga ndenge bato mobenga nga nakomofanda boye na batonga na sola lango bien adimika asali stati na kombo ya mama Sonia Mbili kongo ekende liboso na bozoba te soki osali eloko ozokanisa ozodemigre nga ose demigre yo moko parce que nga namoni kolingi ozwa gaz ta mosusu osila il faut tanga kombo ya mama Sonia Mbili na mire na yo mpo yo ozwa gaz nga nakokende no epai te nga ta nayoki kolobi mabe na nga semie na ye na tuni yo kena kende la public na kombo mama Sonia Mbili ozogriffe nga kaka siko na basi lokola biso nga sila timba na nga na tani namoni ke azoluka ne gaz ani aluka ne gaz aluka ne bes na kombo ya mama Sonia Mbili seke kombo wana eza petete kombo wana eza facile te mutu nyonso abangaka kombo wana lokola komo koluka asila na ye alinga kombo wana atie yango batu boni biso toyoka basinga biso batu boni o toyoka batonga bakasa balobi ye kutu ye wana akokoma na lola wana ti Sonia Mbili atali ayoki mpe na sote na ngai na répondre pe ye te invie na nga lui ndongo bamushi naleki na nga Patrick Chipaka naleki mpona kopesa un anti valeur ti c'est ça qui fait l'homme Congo fait kende liboso Congo il faut construire mama ya matembele yo mozala no conscient que mosala nga na sala ka mosala matembele eza mbongo mosala matembele ozo komona ngo mosala pamba na kati ya Congo mais na poto eza mosala ya mbongo parce que matembele na poto eza iloko spécial on ko sa piloti soki mutu ayoki kolambi matembele na kati ya nzuku no eza iloko spécial so mutu ayoki ke olambi ngai na ndako na yo na poto azomona ko olia bien olambi ndunda ya biloko ya cher mupiko moko ya ndunda na États-Unis eza na valeur ya $10 siko nga nazwi ndunda na nga na fani na nga na se nazoteka ndunda na nga yo koseka nga na nga na kamera te to na mida te mpo na kende koyibaka mbongo to na kokende ofukamela mutu teke nalembola mutu makolo o nga mpo tozala no bapire nga nazwa poste nga nasala boye te la personnalité de quelqu'un et somba makate mais ça se donne gratuitement. Comment il fait changer? Comment il fait qu'il y mentalité à l'homme congolais fait changer en 100%. L'homme congolais fait que ce qu'il y a crème, ce qu'il y a nini kopo ya crème wana kopo kango na sete luka poubelle otia. L'homme congolais, il faut apprendre éducation. La fois passée, tout ça avec émission Moko, pourquoi les hommes congolais n'ont pas la personnalité? Moutouko s'est créé la vie.
Mais il faut le cause trop personnel. Ça fait la fierté. Hein. Dans la tienne, la bol et l'autre, on a bimi dans ton. Les gens, nanan tomba. Les gens me demandent, maman, il y a un tongia, on a un tongia, on a seki. Il y a un tongia, on a un tongia. Dans la qui moi, sur dans le rôle qui peine, on a un tongia, on a ma boucle. Moi, je suis dans un camo. C'est ma personnalité. Moi, je suis dans la taille à l'obi. Et, au tongia, on a ma boucle. Au tongia, on a une katika, on a fait une tongia. Ça fait autour la fierté, il y a beaucoup de vie. Nakoti kozwa mbongo na moyen nyonso tu na bilanga nakozwa mbongo na teki makala nanga liboso ndako nakozwa mbongo nanga ozo finir faire nourrir bana nanga. C'est ça l'homme congolais. Na vi okoko tiaka kaka teke ponga na tele mais fona bonga sima ya mutu te. Dangote. Papa Mbemba Saolon, Mbemba le père, à Nigeria, a comme un hôtel na Bristol Hotel na Abuja. Mbemba Saolon, ya père. A tali salle où il va payer un hôtel na Nigeria, alors bi hôtel, où est niveau na ngati. Pour nini pour azaki na petit avion na yo na soki ba petit porteur, soki ba avion mi balé, soki mi ko so mi balé. Na chambre te il faut immeuble yango lisusu bake basali balobi chambre eza niveau na ye te aya ta lisusu eza niveau na ye te. Mais un riche américain, homme d'affaires nigérien plutôt, aki curieux ya koyeba quel est cet homme congolais homme d'affaires oye na Nigeria bapesi hôtel te bapesi chambre wana asengi ba décorer chambre wana na niveau na ye. Azana posa akutana na papa Mbemba Saolon, papa ya Jean-Pierre Mbemba Buzomono akutana bien na Nigeria. Homme d'affaires nigérien wana abimi akutani na ye. Bokoti de l'orateur na moke na aussi cette émission na tani na ye. Bonjour yo uchwa tunga na oti République démocratique du Congo. Affaire nino salaka a expliqué nazara ba café nazara na ba soso nazara ba matebele na ba nini Nigeria na sutana ye na avion na nga ozana ba avion boyo on a un avion na nga mibale Nigeria wana seka bato ba pesa ba goût ya ba moto na sina loba même émission wana les hommes d'affaires nigériens papa na fongoli page jalobi kaka oyo ozana na yango wana abi me nga nazala ba avion na ba villa naza oyo kutu eza na yete so avion nga na ye nango na yete so eza 40e avion nanga naza na ba plantation ya ba bilanga naza na ba école tonga ba université mais ntango aye kokutana na vie défunt Mbemba Saolon na lipapa la gomme. Les hommes nigériens sont comme ça. Alors il papa na assez na nzambala na ye aye ok mais la nela sko papa ya Mbemba mbongo na zwango ndenge nini azata na café te lolombo epa ya Mobutu mendiant muyibi kokosa escroc corruption batu ya jalelo abetela kaka Mobutu atala taki mabe. C'est school, aujourd'hui tu es bien habillé là. Ah, c'est school là, c'est que ça va. Eh, ça va. Eh, dis-toi, maman Bobila, vous êtes bien. Eh, président, j'aime ton discours là. Ataloba qui m'a bé. Personnalité zatée chez les hommes congolais. Vous avez quoi produire et l'eau changement de mentalité radicale. Changement de mentalité na kati ya Congo, il faut telema etambola et sana musala na. Papa na lobi na so ko inviter na ndako na nga, oya na ndako na ngo ya kutala.
c'est ça otozo kolobela awa po Congo ekende liboso. Il faut nos mentalité na biso ba congolais échanger totalement. Dieu a béni le Congolais, Dieu nous a béni. Nous avons apprécié biso mon conduit azali président Félix nzamba pambola ye. Nzamba pambola mwande kona biso mobali wana nzamba pambola ye. Azana sagesse, azana tala ndenga zo kweyisa bato ya FCC wana. Tala ndenga zo couper bango, azana bango ba politicien moko boye sans misisa, sans fondation. Quelqu'un qui est devenu politicien parce qu'il y a comme un milliardaire, il y a comme un moutouillambongo. En réalité politique, la carte ya bato ya FCC wana ezate. Pe baza zéro. Tala moutou moko ya politicien, un véritable politicien comme Tshisekedi Félix, Tshisekedi le fils. Ndenga so sakana na mikimu na bango wana. Tango bino bo beti boye, ya beti bino boye bala moko boko bi paralysé. Voilà un politicien qu'il faut produire. Mais maintenant au Congo, il faut avoir batu ya bongo, il faut pas les belé na terre ya Congo. Batu ya bongo il faut les belé parce que mundele ndenga za wana. Onyo sozo le kabala muka baba kabila banani eza je ya mundele. Na bisa kibino lobby eza je ya mundele. Mundele hôtel la grandeur ya Congo ndenge koya dans 5 ans wa. Mundele hôtel dans 10 ans ya mandat ya président de la République, ti même 20 ans. Congo ne kozala ndenge nini. Na mutu ya jeune congolais oyo. Na cerveau na ye. Ba congolais ba kozala ndenge nini. Mundele azwi kaka ko chele bakale a otimole kaka na CC. Moto na zoma na kabila zo nodwa. Asa eza je ya mundele congolais la muka. Mais tout le cas harmonie tobala na sko na leader na biso. Tout le cas to tchaye sko maboko. To tombola to la seke un grand Congo ezala batu ya bongo ya bwanya ebele. Na tour na biso to sani. Na tour na biso ndeto otambola. Te bisa nyonso lokoso ya mbongo. Vraiment nous trouvons ça normal. Ba mama ba pesa ka naissance na kati ya mboka. Mama oyo ayebi pasi ya mwana. Ondibi mwana no ake dotelema na balabala yembaka. Biso nyonso lokoso ya mbongo. Mama, opesi mwana éducation te. Balandi émission changement de mentalité, Congo il faut changer. Congo il faut kende liboso, eza yonanga. De to tombo l'école wana. Congo kende liboso, eza yo mutu ozali engagé na immigration. Opesi Congo na yo valeur. De Congo wana kende liboso. Congo peut kende liboso ezali yo muto ezali munganga oyebi kenda no santé ya muto ezali eloko moko ezali très urgent muto ayena na hôpital yo welisa ko sauver vie ya mutu le reste ya mbongo ko ya après. Congo peut kende liboso il faut tokota na bilanga yekona ko sala bilanga yeba ke photo tchandunda yeba ke fo yeba oteka makala il faut yeba kolona madesu olona matembele olona mbala matembele ko bota mbala pondu ekolota manyoko tokozanga manyoko na kati ya fufu la mboka te. Congo po ekende liboso pêcher fa kende koloba ko pêcher mbisi oke ozwi mbisi na kati ya mai oye na mbisi mama songa mbeli aza kuna mama songa mbeli sala makayabu mama osala ndakala mama osala mikebuka mama oyo sala soso ya kotumba tosali ba soso ya kotumba na ya mibimba to bwaki yango na ba supermarché. Congo po ekende liboso il faut to fongwa ma il faut to za na motema malamu. Congo po ekende liboso ngana ko tongela mana ngana sénégalais te na ke tongela mbe pa mama songa mbeli pona kotisa mbongo na kati ya kiesi ya mboka na biso. Mama songa mbeli aza mwana mboka tango akozwa mbongo wana matalité wana efo ezala mama songa mbeli akotonga akozwa mbongo wana ekozonga na wenze na biso mbongo wana ekotepa mama songa mbeli ekosomba savon mbongo wana ekosomba pepsodent mbongo wana ekosomba makala ekosomba pétrole eza économie ya Congo ezotombwa mekende liboso. C'est ce que vous trouvez les Américains mbongo ya ba Américains mbongo ba Nigériens ebimaka penza te. Vous savez pourquoi? Bakitamba na ngo mikolo na okanga ngo penza.
a changé au modèle, hein? Kitoko. Bolela maso nyambi. Congo po ekeli boso. Mafuta mbila tutubikila mafuta ngaji. Batu wana bake babuki mbila baye basali mafuta ya mbila. Biso moko tokomo produire na kati ya mboka na biso. Ba ferme ata 100. Koboko la bibwele. Kongo ekende liboso biso moko toko ravitailler Congo. Zwana okaka ba mama ya kini wana. Ba mabele bon na bima mwakala ba terrain lokola ba ebale mbonge wana. Ba terrain lokola ba mbuji wana ba nini wana ba mama bazwi mikala. Awa gouvernement pesaka espace. Espace gouvernement pesaka ezaka espace ya ndenge nini. $80 ozwi espace ou bien $60 ozwi espace lona bilanga na yo. Bilanga wana yo loni wana soki ekoli ke non se présenter sur na gouvernement. Na lona ki ngai nanga na lona ki matembele bango moko bakosala lo bip. Bango moko bakosala lo bip. Boya les 4 tokoteka les 4 août. Biloko ya fresh ya oh biso to négligeaka na Congo. Bama desu, babi jibu, bama tembele, bamus lenga nani bitekuteku, bandunda, bapondu banini. Awa tokendaka na ba camion. Tokotele mawapi na rond-point Victoire. Mama Sonia Mbele asalaki bilanga na ye boya. Gouvernement apesi bino ba chèque. Apesi bino mbongo, même mbongo en express te na chèque. Boke sombela mwasi wana azwaki initiative ya kosala. Voilà o mboka bato azotombola mboka. D'autant nazwa koteka biloko nanga wana naza nanga sûr ke biloko nanga ekoti. La teki bazopesa ngai chèque wana aza na chèque combien mibale misatu. Biloko ya frais pona bana pona bato bazala na ba malade ba tension, bato bazala na ba malade belé boke zwa bandunda boke zwa biloko na bolia eza bien bato bazala na perte ya sang eza fer parce comme ça gouvernement pesi bino mbongo bokei ozo ko somba donc c'est-à-dire mon toi sala ki bilanga na ye a perdre pays le côté gouvernement zo lancer mbala ya sima ekokoma pe mutu wana azwi susu mukala o azwaki ya muke wana a pousser yango lisusu parce que azwaki ba kilia ebele o basombela ki biloko wana ane lisusu tango gouvernement moni ke asali lisu eloko mosusu na ane ezokoya ale ba changer sikoyo ba départe ba kaka passe à telema ki liboso ba tindiki siko camion côté mosusu donc volontaire non amour du pays congolais bolingo mboka Congo pe kende liboso gouvernement ye monde a ba sponsor na ye a ba camion na ye c'est je suis pas obligé d'être là a ba volontaire o ba ye ba teka biloko wana ba tomate ba pilipili tango zomona ke carton ya tomate na wenze eza tam sous $20 na bato ba obimisa ngo bilanga eza $12 so yo yebisanga mutu abimisa ngo na bilanga $12 azaka na bénéfice na ye na kozanga moyen kosombele te pourquoi c'est ce que nous voulons pour les Congo tolonga makambo ya kosekase koyinana Nana Ntumba à Jabari bonsoir mboka efo ekende liboso mboka ekofandaka boye te motema be te na kosomba eloko wana te parce que ye moto asali yango na kokende kuna te parce que ye te orgueil ekipemaka moto epai moko te bapaya bazwa succès
na kati ya Congo koleka biso bakolomboka mama Marceline Babutila mopaya aza vivre lix na kati ya mboka na yo mopaya aza infiltrer facilement mopaya komi c'est pas quoi Dieu mopaya komi welcome na kati ya mabele ya Congo totika eloko wana eza mama na défaut eza mama na défaut nakoyamba mama moko boye mama naza nani o mama wana azali camerounaise mbala moko olongoli bakiti place ezalaka oarrange parce que ozoyambaka camerounaise na kati ya ndako mais camerounaise soki ozoke pas congolais ma sœur laissez-moi tranquille hein? Et il y a une dame là qui vient chez moi là et cette dame là elle est congolaise ah, qu'est-ce que je n'ai rien à voir avec ces congolais là hein? Elles peuvent venir n'importe quel moment qu'elles veulent moi je suis là et ça me regarde en quoi est-ce que celui-là elle est tout d'abord ma sœur non elle n'est pas ma sœur j'aurais peur peut-être dès qu'elle va trouver ma maison c'était si on est même pays. Elle est congolaise. Si elle est m'inciter là chez les Congolais, ça ne me regarde pas. On ne me connaît pas au Congo. Elles sont comme ça. Elles s'en foutent. Elles ont pour ça trembler le bosso l'hôtel. Elles ont pour ça à mon opé spécialité. Mais Congolais, Cameroun a joué dans Cameroun a joué dans Cameroun a joué dans Cameroun akoya mkolonini mama tobongisa nano tozwa flair totya wana Camerounais wana yembala moko na chambre Camerounais aye likambo tu ya ndako asi ayebi Camerounais na ye fufu asi ayebi place fufu ezalaka okofanda na un Nigérien 100 ans otika oyeba code neti otika oyeba code neti otika oyeba code neti nakomi na suka émission na nga lelo napesi bino merci parce que bino bato bolandaka nga na nombre bino bato bolandela nga na conseil bino eloko moko makambo ya élection ntango emamba ekoko ozala base te ya congolais afandeli yango asalaka yango banalyse te tokoki kosala banalyse toluka yango bajustice etelema eskalimi alors No, I'm doing something. What's that there? Okay, good luck. Somelanga pe nini ponga na liaka sobwe eza mokapeni awa eza mosika otyelanga matiti na kati yango wana ni émission changement de mentalité ezali rôle ya émission ezali kosalema toza na mokonzi atondisami na bolingo mingi mokonzi azali na respect mingi mokonzi azali na bakalite ebele mokonzi oyo azali comprendre peuple congolais mokonzi azali kobunda na voix dans toutes les voies et moyens pour nous sauver Congo, pour nous retenir un grand Congo. Ça ne sera pas facile, mais ça sera facile si les Congolais changent leur mentalité. Et que vous allez bien, ce Congolais, ce Congolais a dit que Congo n'a eu qu'un délibousso. C'est très facile. Tozo takaka bolingo, la vérité, que l'on a esprit à corruption, ming na kati ya mbongo, ya kati ya mitu na biso.
kotombola Congo kondima sacrifice suprême que lelo ata mutu apesi nga $1 mpo nga na kase na pesa espace ya singa matembele na kopesa ete mboka Congo esi ezwa choc, Congo esi ezwa makama. Ça fait 54 ans au Congo enyokwama, au Congo ekoma na position ekomi nango lelo. Mais ça demande beaucoup de travail, ça demande beaucoup de sacrifices même pour na kotombola ekolo wana ekende liboso. Ça demande batu ya motema malamu. Tu sais, je vais vous dire une chose. Biso nyonso tozalaki vraiment découragé. Je nakomi longola na kati te. Tozalaki vraiment découragé biso nyonso oyo. Tolelaki mingi to yimi mingi. Je sais que beaucoup parmi vous, vous êtes là dans votre maison là, vous êtes découragés. Tobundi mingi. Tobundi mingi to méritaki récompense. Tobundi mingi to kendaki na ba farde na biso na Congo tozwa pe ba emploi. Mais ba étouffer biso. N'oublions pas que caméra sala sabotage makasi na régime oyo. Caméra a créé penza raison naie pour ne saboter président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Biso même ba maman Sonia Mbelo tozali ba victime na makambo ebele. Ozomona. Mais d'un l'autre côté, bande konanga soki bo baluki botali papa mukona Tshibang papa journal. Soko baluki otali pendant la liste ya aigle. Basale eloko wana poto dégoûté mwana mboka président Félix. Yango moni basabotaka ye ke congolais soko aye place wana azwa nzela te. Mais persévérance nasoko senga bino lisusu nafukami liboso na bino lisusu. Émission oyo ezalaki sto tia émission oyo bandeko na nga na bangi na yebite soki eloko nini awa. Tozalaki tozoko kota na ba émission oyo ozomona tala bato. Mais les gens ont une émission parce que tout le monde s'est découragé. Mais si on s'est découragé, tout le monde Tshisekedi na munoko yangando, tout le monde président de la République na munoko yantaba, tout le monde sacrifié pendant que Batouana basadi ko sala basako multiplier d'efforts pour les loyo congolais za na bomo côté. Bolandi le konga na lobi na bilo. Bozong sa motema sima. Kombeza mulai. Laurent Désiré Lobaki, la guerre sera longue et populaire. Mais guerre wana to eba ki méthode digne koye la bisoté. Caméra surveillance tout autour. Na protocole, na nini, na koyamba dossier. Na ebi ke bino parmi vous ne boza wana, ba dossier na bino mingi bokoti saki na kati ya présidence ses alliés étouffés. To yebi yango. Mais mettez-vous debout. Il faut encore de plus, mettez-vous debout. Parce que Ekumba Oyo président Fatia Zanango Lelo, Ezaka Yé Poroté, Ezalika Rwanda, Ouganda, Burundi, Ezaka Sénégal, Mali, Angola, et Tumbawana, Ezano Nababu Vancier, Oba Lobaka Tshisekedi Dako Salakom, à diriger Congo. Tous ces gens-là, Bangonyo va s'impliquer dans Kati pour ne cet échec de chef de l'État en honneur Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine. La mukandeko soko comprendre un message à l'élonde na lobby pour qu'on week-end de liboso juste ba distraire biso kaka bato zo mona ba lo ba lelo Tshisekedi aza mutu mabe soki lelo Tshisekedi atie mutu na c'est autre chose Tshisekedi lelo azali na poste wana isuste ils viendront demain vous présenter que Tshisekedi c'était bon monsieur. Alors ezo senga sordalité ya makasi bolingo bomoko na kati na biso Mélanie Mbuyi. Ezo senga bolingo. Congolais nyonso azala basé na makambo etali mboka. Les défaites taboulé ayemba yango. Abi la jeunesse congolaise, vous devez vous focaliser sur votre politique. Na mikoleko ya ba jeune congolais ba ozanga moyen de eza prophétie. Lelo ba jeune bazo se baser mingi na politique bazali banani. Ce sont les Ougandais, les Burundais, les Rwandais. On va se côté la politique ya Congo mais kokota pe na ndenge ya mabe. Botala bana na biso ndenge ba télément. Nanya zolo bela ba parlementaire debout wana. Mais président Félix aza muto alelaka. Aza muto monaka. Ayebi ngai na yaki pona bana oyo, ngana yaki pona kolobela bango, ngana yaki pona kosunga bango na yaki eza mission papa tikela kingai. Mais tant ngana zo senga batu. Naza na posa ba conseiller. On lui tout le monde a conseillé à bateau se sacrifier dans 4 terrain. Bon moment on a conseillé à outil Belgique.
conseiller awuti wapi Paris, conseiller awuti wapi France, bato yango mpe bazaka bajare ya bato moko boye na lolenge mpe ya bato wana kaka. Oh non, bandeko na nga, ça vous décourage pourquoi? Tolamuka totelema liboso ya mwana mboka. Eza role ya Katumbi, Moïse Katumbi Tchakwe, eza role na ye Fatia telema te. Eza démarche ya Fayou, eza démarche ya nani, ya Jean-Pierre Mbemba, eza démarche ya Kabila, eza démarche ya FCC, eza démarche ya Kamere. Bandeko na nga, Kamera sala masala mingi ya mabe pona koboma kombo wana Tshisekedi. Me biso ba oyo to bandeko loba yango. Tala lelo diaspora ba association mingi etena mangi na kati ya diaspora batu ya Kamere. Mais bon, ça a toujours na monoko na bino mama Fati, papa Fati Béton. Les associations bon ils ont régné les sous. Ba kitaki na Congo na ba projet ya kotonga ba villa, kotonga bandako, ba ke ko bala basi. Ba komi yo justice Kamere oh na kati na prison. Et comme il ba komi ba adversaire ya président. Et ça ka étranger te ba congolais. Est-ce que Congolais tant aux dit ma caméra corrompre yo na conscience na yo zo yeba te caméra étrangers tant aux dit la caméra infiltré pe na président de la République la conscience to zo yeba te caméra azali mutuba be pona yo Congolais. Mama Sonia Mbeli moi c'est pembe, moi c'est pembe ya pote motema pembe nga mama Sonia Mbeli quel que soit ma benanga bokotika la yo katike na komisa mungunya ya président Félix, mon toi finga ka Félix quand il a commissaire l'émission. Attends que le mot. Je peux critiquer Félix à côté avec mes collègues Banine, mais na public que ça les matin. Même à côté on a peu au Baya, ba critiquer Félix c'est pas nanga. Aya penalty azati sekediste mais bo tout na bango, ba réponse ni yo bazoka na munuka mama Sonia Mbili. C'est ça l'homme. Ngara ke fan de sa nga penda na engager caméra nanga na bando ko la survie ya caméra mais nga na osepela na Amerika en champagne ba bisinga caméra la li na ina prison au ni soka na ki sous-marin na ke na tonga na chubie na prison na fin nanga. C'est comme ça. Comment muto ko bo ma vie abatu ebele yo ebi ke caméra so azaki muto motema ya kofongwama na ta o basali na président Félix na caméra soka bibisa ki mayele nende ka bibisa la ki ndeko na Kabila ndeko de mututi Kabila comment ninga ki avancer ndengani na niveau ya social to avancer mais caméra préféré ba bloquer mbongo basala ka badona moi c'est pour la propagande na ye abida ko tamola na mbongo ya ko panza ba mbongo na ba poto awa po ba tujo so ba lobela ka da kombo ya caméra mais a pas mama Sonia Mbeli Béton et simba te mama Tshisekedi Congo. Mama Gisèle Kapinga na yoko kala. Tola muka. Toyeba ko simba flambeau ya mboka. Mboka kende liboso eza na bolingo. Mboka kende liboso eza sacrifice. Mboka kende liboso eza na kati ya bomoko. Mboka kende liboso longola esprit ya corruption na kati na yo, longola motema mabe, longola motema ya kofrene, zala na lito ya koyoka, zala na lisu ya komona. Mboka kende liboso ezo senga sordalité, sacrifice suprême. Pomboka wane kende liboso mama Janine Ngoi na mama Janine Poy, mama Janine Ngoi yango wana to sengi na ba congolais nyonso ya ADN ndenge na insistaka lelo IDPS parti le plus cher parti oyo papa na biso s'est sacrifié d'étranger ba kota na IDPS juste pour nous saboter IDPS lelo ezo yenga mais bato bazali na misu bazali komona bato wana baza d'étranger to telema to tombo l'école oyo bazali ko étouffer mais ezo senga yo la te bino bato bo décourager bino bato bo baya président Fachi bino bato bo bozonga Kabila bandeko na ye bayebi berer ya Kabila
Mais ils sont toujours avec Kabila. Autorité morale. Mais notre autorité morale, notre président de la République, Félix Tshisekedi, banda pourquoi il y a les londos Olanda fichos, ce que nous avons différé. Il y a que Fatia Zamoutou. À cause de la Nambeba, à cause de la Naboulam. Mais yo Congolais, il y a Adèle, on s'est retrouvé côté Nini. Là, on s'est retrouvé, c'est Maya Fachi Beto. Au moment, Talaba Sassé, le Kola Alexis Ntamou. Un vieux papa, quand on bébé sa vie à Banabatu. Quand on pèse à moi, c'est mon kéo, on a zémi. Ça, ça, koko ya Alexis Ntamou. Un vieux fatigué, aux autres bottes à moi, moi, sur moi, on a tia quoi que ça 18 ans. Est-ce qu'Alexis Ntamou m'a posé la boum? Tout ce qu'on a même la boum, il y a posé la ndengeni. N'abisopé bajaz, bassi. Soi-disant les autorités du pays. Tous ceux qui tombent les colotis. Voilà, merci Nabino. Yako landa direct ya sikoyo. Ezaki Mama Sonia Mbeli. To landa yango na YouTube Mama Sonia Mbeli TV.com. Ba émission ezali kobima à travers ba journaliste na biso bazakona na kati ya mboka. Nga nazali ko recommander bino toujours bo s'abonner na yebi ke boko zala. Bo s'abonner o bo sepelaka na ba émission na biso na ba analyse na biso boko s'abonner. Boko s'abonner massivement. Peto ko mimoni sama na kati ya misala obiso to salaka to sepela ba congolais bozala proche ya émission oyo bolonga na distraction na minute élection le kwa Alexis Ntambo mwamba buma nango normal eza likambo ya justice azwa eza loko teke toko misango série ya ba émission botala makambo ezo likana se bato wana so ba projecter loko na réseaux sociaux eza na likambo moko ezo likana se na bokutu et so bo fongoli bisouté beaucoup surtout kaka. Au revoir. Nous avons bien Congo abattre la Congolais. Toyokani na bino na numéro mosusu. Lobby la kolinga ya Nzambe. Merci, au revoir. Bye. Papa na Victor, okoti sikoyo, ngana komo silisa. Na bandi bandakala. Bozalaki basé wapi na émission nini? Moi synthèse amuke kaka tolobelaki po Kongo ekende liboso ezosenga batu nini. Corruption tokima yango, motema mabe tokima yango. C'est ça non? Motema mabe totika yango. Ko s'étouffer. Néné Mutombo, ça fait plein de bonnes choses. Merci beaucoup Néné Mutombo. Namona Kala. Bon, la émission en différé, vraiment. Désolé. Nani koko on a 2 heures de temps. Comment est-ce que liboso? Est-ce que biso ba congolais pour Antonio Ngara Congo est-ce que liboso?